Raph Ngindu, le présentateur la force créative Congo Promo. Boroto, ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. La série continue, merci à vous tous qui nous suivent partout dans le monde entier sur les www.congo promo télévision. Site Oyo et Lubelakaba Magambo, Oyo le Kaka, on a Cape Town, Mada City plus précisément. Ah, tout ça, bon, on a eu le stock 40 bonito, mais ça n'a pas la salle. Tu es sûr que visiter Champagne Overdose. Votre lobaki, mon encore le pont à foutre la raté si tu as un palais. Malgré Magambo, tu as eu Kaka, ils ont un bon côté. En tout cas, on a salé un pour avoir un bas d'espace. On a zoomé dans un palais, mère habité, ils ont un moment à ma bête. Donc voilà. Nazana yangande ko yanga master ya palais fly GI comme Ferrano del Canto des joie bango tanga zo nga tante pour na dominer donc voilà yo comment dominer yanga dominer bino tango don do biso dominer donc voilà je suis avec Fly G Fernando akomande angolais talaka ni fonga na ye congolais mais akomande ndeko na ngai Fly boni ouais santé kitoko boni na mona pe kala mon frère yo yebi kaka mère abimaka isa batisa ki yabimaka biso photo bimaka po babi ko bimande te kona kokima bino c'est trop dire ezaka ba contre tamboka yo yebi mboka o ezamboka bizi bino personnel ko likabine bo saka te faut na mato faut na bino ah yo kuti côté te na ye po lelo eza répétition de na kuti parce que na musala to kuna to kuti na musala mais est-ce qu'on peut pesa na ni photo pesa ko yanga na yo on expliquer le lobat yanga na to ebanaka na musala na musala kaka donc faut to zala pinga na libosto ya bandi makambo pe mko libosto na bandi makambo kana bamboko alors bato ba kolanda biso Fly GI mais quand un peu ko expliquer bato ba kolanda biso mke Fly G banda musique ndenge nini ponga na yebi yo po ngamna maite na podium kwa liboso ya mboka oyo ngamna maite na podium abande ko rapper na maite ka ya rap elo Fly ukoma ko yemba rumba congolaise isalaka ndenge nini okoma ko yemba rumba congolaise tika rap onga na baki za identité na yo pe so dozo rapport apaka bien za kuna bulu yo yebi babutu alaka na onga na yo o changer mamoko comme na rumba congolaise o changer changement wana ezali yako na sala ku changement ndina yaka na rap kuna banda pena musique na batterie na rap na ko beta drum pour musique wana komona mona overdose komona bayaya baningi nde sala ke na zo na bu mais na ka côté école moko boye sapinière bayaya tout bazaka ba rappeur ba influenceur na saka rap na beti bango suna rap parce que donc na yesu komona suma kambango pour ça wana ya koyemba ici la gite puis voir on est là kaka pendant que nous ça la rap nous allons ka koyemba plus kaka alors différence nini eza entre rap musique R&B to benga en anglais na musique rumba différence eza nini na kati wana musique wana parce que bien on utilise un instrument au moko kaka parce que différence c'est comment ka nenge nini na kati musique wana so son accord ça différence na ko lo bandeni nyonso no eza na musique ya nyonso eza na musique mais ce que eza ka différence eza ka beaucoup plus ya ba et puis c'est le message bon et puis c'est le message donc différence c'est aux ara ya moi et puis c'est le cas message parce que en arabe n'a pas besoin de message mot direct mais la musique rumba typique n'a pas besoin de message mot indirectement on la façon voilà. Alors musique s'est passé comment? Félicitations d'abord. Na mon album d'abord na vocal na yo solo vocal na osali na kati. Félicitations mon frère. Kolala kolamuka izabitidete. La vie n'a pas de brillant chance ya kamba la moko. Mai banginda na lunda wapi bango lelo. Na yo kaki yango vraiment félicitations. Alors évolution album mezo évoluer comment? Évolution en tout cas jusque là tout que non bien. Parce que pour l'album il y a les autres gens belé donc c'est que vraiment ils ont évolué très bien quoi côté promo de moi donc malin me quoi ça mais je vois comme si c'est comme si Bobo te rappelle dans un moment dans un concert les gens nazaki na over awa to sola et puis ka place to télémia na bozo beta banzembo na tesaka dia quoi bo répéter ka mingi banzembo ya batu mususu ke banzembo na bilimo parce que bon na 3 albums si j'ai une bonne mémoire bon on a 3 albums sur le marché vous en avez niveau, vous en avez red carpet, vous allez au niveau. Mais si vous avez une prestation à bino scénique, tout le monde a mini vous mettez la musique qui vous mettez mini vous promouvoir la musique au date yoka on a ba CD vous le beta o ya bino moko eza bana bino boboti c'est dit à quoi nyonso on touche pena point bien moni d'abord premièrement on le baboy biso pour moi tous orateurs on travaille pour mais il arrivera pas que non moi n'enga bien c'est moi interprétation n'enga bien mais beaucoup plus au travail rapidement biso
toza na biloko na biso moko nga na beta excuse nga na kotanga bakombo ya baorchestre te na babango te babetaka na baorchestre na bango te mpo soki naza libanda nasalelaka bango bapromotion ya bachanson na bango moni nakoyemba nzembo ya musicien moko quelconque nayembi yango ebande ti suka bato basepeli nazwi balar mais na motu ya bato wana bawataka artiste wana moni bawatalanga te bawasepela na bulu ya artiste wana siko nga mpe mpo nasala effort nakoma na baniveau wana ya kosala eloko moko boye bato bazalaka ata baza mosika bakanisaka yango nde bango ndenge bafan oyo bazala bakanisaka mwa bamusike wana donc voilà eza vraiment elo moko ya important oyo olobi mais côté na biso tozalaka mpena temps ya kotravaille mwa biloko na biso tozalaka vraiment na bainterprétation ndenge olobi na okosate po baimage eza ata na tosika yango mais depuis tobeta ekoma siko stabilité ekoma tokoma mpena kobeta babiloko na biso moko po sans biso moko nanu mape po biso moko nanu mon vieux Jimmy Bela ou Andrea Jonas Bour nayebi ke no ozolanda biso nabosani te honorable Joe Leang Kaungu babi fongola Johannesburg honorable Joe Leang Kaungu fongola Johannesburg nayebi ke yepa kolanda biso mon vieux Raoul Mulobo Andrea Kiyab London City akolanda biso pe masana ngai Poli Gucci papa na Iram Makuba yepa kolanda na bosani te maman présidente Christelle ya yo biso sola ka boy yo bwaka donc yo po bwaka na pesa yo bwaka ni mi to remercier bato balanda biso pe partout dans le monde entier babi Aminata na kata Kinshasa wana bakolanda ngai maman présidente Christelle ya ba Jano Bamba 3 fois boss babi tout le monde na kata global control wana bakolanda biso alors fait GI après Nyondobor na moni ke Nyondobor ezaki mingi album wana na moni ngoza lokwa album ya soliste na bino top solo oui eza pena la mère ya eza ya mère penati est-ce que rapilo vozaka ya makaba OK mais sikoyo bino moko ba artiste oya overdose bino ba artiste bozana est que mère akopesa bino chance te apesa ndo bapesa ba biso ba chance pour sala album flyer na nzembo na ye Montana na nzembo na ye Trezega na nzembo na ye ba tutu ba jansi ba tutu bena ba nzembo na bango est-ce que projet wana mère azana ngo ya kopesa bino pe chance bo sala album na bino moko ya mouvement bon en tout cas nako vuka lokuta te non to sola makambo te soki pena que chance ekozala toya ba bloc abi moni eza pena que non to travailler na niveau pena que non moni que non ba bloc eza na temps beti pe biso vous comprenez donc voilà ba bloc eza na ngo maintenant to sola nde ba makambo oyo ti na ebika que non après Games on Nyondobor to travailler super na aux albums na yimbo la mère akoma yo na 2 albums 3 albums na 3 albums. Alors merci bandeko bakolanda biso pona ko présenter bino lisusu oyo azabongo mwana suka ya bajali lokoki jali show mwana nanga na bimisa na ba media na mboko na odi bato bele ba owelela ye jali mwana nanga me ibango ba yebi famille mobimba lokoki yebi Jiras Malele nga babatisa nga na famille oyo pa champagne overdose na bandaki mission maso yango nga pe na fongola ka mutema jali ko kitanga yaka pa na ngabi na Malele na pesa na bando simba miko na simbisa ka miko na mboka oyo fly azabongo mwana ya suka ya bajali lokoki donc bato bakolanda biso bazolanda fly komona lelo bato bakomi koloba Géal aza kosala soni ya famille na Kinshasa tanke ndeko na yo ya mwasi Géal azotourner film moko azotourner film moko en moitié bazobenga ngo double face de Géal Lukoki soki nayebi te na 6 questions na ngate 6 questions na ngate babi Géal azosiyo kisa soni ya famille tanke yo ndeko na yo tango makambo ne komela kamino na matoyi ofandi pena boyoki ke no ndeko na yo mo bo asali loko mo bo oyo sepeli soki ekoloba nini pona bato baloba bongo po ngana yebi Géal bien koleka bato bele bakoma koloba lelo na kombo ya Géal yo koloba nini na monde média artiste sur les clients makambo te c'est que vous êtes il faut pas critiquer il faut pas finir il faut pas ça là ba photoshop il faut pas ça so ba ça le bloc on a né aux amis ma baisse que ça que yone au salaire ba bloc on a pour attirer attention bateau ça moi baisse mais so bateau bateau ça là c'est que bateau au moins succès za ranini succès za raté que ba vendre na coin ba lo bela bola monter succès za ratant ba finga yo ba critiquer ba lo ba yangwande za succès au moins donc c'est que na ko lo ba na pousser que non exactement na ye azana ma eza vraiment tant na ye eza azana makambo na ye yango sala que no ba makambo tout o ezala mais ko sala soni ya famille moi personnellement na moni yango te parce que eza nango monde média ezaka bongo moni makambo yango ezaka nango bongo
lobi pe ozala pe nga pe photoshop to solo mo boya buzo te yoko tu photoshop te yoko tu faye ko solo omba moko babi na ngai fly G babisanga babenga ngai na malele tout non mutu na yo osignera ba mère ça ni fly yo pe osignera ba mère mo pe na ba sœur mo ba ni kolo fly pe na osigner na ye juste mo na sœur mo bon bato nde babenga pe na téléphone mutu no to mona ke na mère mo ya mukolo boye fly ça ni omoni so mère on a mukolo amoni nga tasunde na yembanga nde nazaka na problème a invité nga na beta touche na obolo ki ne pas en mukolo to invité nga ke no comment ko na invitation mo spécial photo mo na na obolo ki ne pas mukolo na obolo ya ti eza na ka spéculation bato nde ba lobaka mais na ndenge pene ya G yo ebira mama ndeza na yebi kama makambo ndenge ezalaka fly GI tozosola na ye moke fly GI tozosola makambo nyonso sikoyo po occasion epesami lelo nakimaka ye yakimaka nga tokimana abenganga boye na biso na koya kaka donc tozosola yango nyonso lelo fly GI ces derniers temps namonaki bokomaki na bapolémique mo ya mboka orchestre ya diapos soukous na communauté congolaise ya Cape Town quand on dit communauté congolaise ya Cape Town bavie na biso tozalaka na mboka oyo fly GI azalaka na problème na bavie mosusu na mboka oyo okoma ntina parvenir ya kofinga bavie na yo mosusu oyo bozalaka na bango na orchestre na bino na ba WhatsApp na ba Facebook c'était dit ya kwa fly nga na yebelaka bongo te nga na yebi fly mwana malamu na ye kosala te fly akomi kofinga bavie na ye mosusu oyo bobengaka lobi ba président lelo bokomi kofinga pango c'était dit ya kwa na ozala pena clair o masque yango te ezalaki wana mes attentes entre ngai na ve na ngai Théo Bonzolo que je respecte beaucoup mokonzi nga bakominal ve na benganga future déjà petit nanga lemba po boy ve wana azalaki wana mpona koencourager nga ezalaki nanga mwa mes attentes na ve nanga ikote là moi incompréhension esalamaki ke na moi message nakomaki tolo nalobaki ezalaki mal compris ezalaki na sens bon motema mutu boye oyebi tomoni mutu mosusu azalaka na kanda mbangu ya koloba koréagir na ndenge na ye na façon na ye mais après un temps toyo komona ke non ezalaki nango vraiment yango te est ce que oyokaka susu na makambo yango nga na kofinga nga na au grand jamais depuis na ya avant coupe na ya mboka oyo moni na Congo na tingala osamba wana ti koya na nga mboka oyo eza na bavie mibale misato te balobaka petu wana makanga petu wana ça n'importe quoi succès te musique te eloko te na ndenge pene ya normal ya makambo nakosala makambo wana te nazaka bongo te yo oyebi un mois boye tolongola caméra tovandaka po kisoli makambo boye naka bongo te ozalaki nango kaka mwa ndezala kaka mwa teti mpe ebebaka ya mo boye esali kokomi korépondre na ndenge ya comprendre yango ezaka lokola nga mpe na evandi ya mobi namoni mare na biso motu moko abeta me na so tokangi me na so kachi avana tuna fona sisana na mutu wana ne tokoloba ne na siyana na mutu wana après na yeko tuna après po na ko ni mataba beta mère moi kachi pozaki mes ententes ya bio na mère ba mes ententes tango mais ezaki beaucoup plus moni so na loba elo mo boy so na problème na yo na ya pas na direct mais na luka proche na te pona ko parce que ba utiliser ki nesi nga porte d'entrée moni elo moi mukeza ngo na sens te mbabisi ne kombo na nga beaucoup plus pour ba raison na bango fly GI ndeko na ngai tozaka nayo na mboka oyo fly lelo musique na biso ndenge ezokende esengaka foko ozala na bato fly soki okoki koloba message po bato tozalaka na mboka oyo bato ebele bajuge fly ya impoli par rapport ya makambo wana bayeba te source ya makambo wana alors fly jiso okoza na message na bato bakolanda biso bato batalaka biso bato batalaka yo bato balingaka musique na bino okoza na message nini par rapport ya ba les on dina makambo no so eleka entre yo na ba vie na o tukotanga kombo na vie na o ikotela na vie na o te bonzolo message ni okoza na bato yo ba traiter ko ba traiter ko peut-être ya impoli dans un discours rebelle au salati oh toi yo kagin comme mabe toi constater comment mabe toi monanga na mabe un jour moi franchement caméra liboso na lobaka que non sorry pardon boskizenga na mutu c'est normal que na sala erreur pour na imparfait moni ndenge pe yo za si ma caméra ota sur na TV o sala ka erreur moko ndenge na pe na ko sala erreur na za parfait moni na za imparfait ndenge ya za imparfait ndenge ba tout baza ba imparfait donc ce n'est que normal na za na erreur na za na dérouté na ke mo mpanzi quoi donc na osenga ka ba pardon na mutu nyonso oyo vraiment se sentaki blessé na soki da saki acte mabe
inconscient to conscient donc faut excuser moi. Alors merci na bandeko balandaki biso pe bakolanda biso boki message ya Fly GI po amesana bongo aza mwana malamu onga na yebi Fly makambo tanga bandako kombelanga na ndolo baka na Fly pour na yebi Fly na ndondi maté donc voilà eza makambo tozaka na mboko to mesana nango to koli déjà batraitaka biso na baonos bakotraite biso ozaka wana kapona kopanza sango mabe tozalaki na moko bomba mato biso po makambo comme na vitesse mosusu to bimi na makambo comme faux Fly GI makambo comme faux à niveau changé, donc ça émission na stick comme il faut donc voilà. Mais ça de changer, au caméraman au monde a été, nous sommes caméraman donc voilà. Bato balanda qui biso na www.congo promo télévision. Na zabongo awa na Mada City Captain, comme ça na bongo ko benga ranga mini. Giras Malele Wanta chez messieurs les journalistes de la presse. Babi moi na ko lupango afute la raté. On a la moi ko lupango. Na zongi chez mère na biso. Na chez mère na biso donc voilà. Alors Fly GI, bato ba ko landa yo na bi que no ba chéri ba ko landa yo. Mode de belle nana ye. Ba chéri ba ko landa yo. Pop of sweet girl. Mais Fly na comprendre te lo mo boye. Bato na mingi ba ko bato na yo ezaka ni. Bato na yo ba ko bato na ngana ni. Bato na mingi ba ko bato na yo. Ngana yebi. Mère n'a pas ce mot de passe aux alliés la maman maintenant Orlando Mbas Orlando Mbas banzamba basi Christelle Nzambi Maya petite Christelle Maya yofo bongo kaka te Maya fo bongo petite Christelle Maya vraiment fo bongo Nzambe donc konzaka mukila ndenge ezokenda ngo pena bongo ezopena ta makasi voilà na Nigeria na moni nikinga ya triple N Lady Boss zana ngaka bongo ndingo zana ngaisanga kitoko makasi besanga vraiment kitoko makasi Betty Poupée Noire donc il y a Ebele place aux Ali Adriana Villa ba chérie tout ya monde vous êtes tellement Ebele sur la bande tanga ba komo na bino ezala bosani bombo de belle nana pisino ba bisu ya trop oyo pona ba ya voilà. Merci Fly GI tous à la bongo abina bino bino tanga suye swangana ezinga tante ponga na odo kotakana ata Moïse système asika to kotakana ba bituro to dominer poto kotakana merci na bino so bolanda ki biso Fly GI merci pour l'entente to jouer na lié à répétition kende waka pe bani déjà ils a pe bon anniversaire à mère overdose tozo matana likolo poto savouer kaka ngape nazo dénoncer kaka na bandeko balanda ki biso merci na bino nyonso Jimmy Belao merci na bato nyonso bozo landa biso partout bozali Mathieu Moussanga masana ngai Mobutu na pesi mbote place ozali na pesi mbote na Monvier Joe le Yang Kaungu na posa nyote babi abosanaki azongi donc voilà. Première dame de la Belgique Julia Moutoumpe joujou de moi première dame de la Belgique Divine Bantou vous a tellement délai donc Yabino ya moi. Ouais, merci Tokutani. À la prochaine pour te mettre à solo na www.congo promo télévision. Si tu as Gaillard, si tu es Kambarabiso, donc voilà, je reste malé le Wantachi de la presse, Yabino Yeyo. Nazarana Bino, Nazarana Bino, mon vieux Raoul Moulobo. Nous sommes battus dans South Africa, on est toujours ensemble. Jamakoba, Jamalobo, on est ensemble. Merci Tokutani.